Bonjour à tout le monde. Zanga mutuna bino toujours Gilmas na kolembate na pesina no bino tu bambote après na expliquer bino pourquoi na ena mes vidéo ya réponse oyo pona ba oyo bazako menasenga déjà et comme si kamakambo ba chroniqueur oyo bazana Congo bazako attaquer ngai balobinga na zako na komi kolekisa bako discipliner ngai. En tout cas, na ose la combat wana totala soyo ozala ndenge nini. Mais en tout cas, na pesina no bino tu batu ya Nord Mbote, ozala na Allemagne, bino batu ya Suède, Suisse, Nouvelle Danemark, Norvège, France, Belgique, ba Angleterre, ba Allemagne, bino tu na Europe na ba Grèce, ba Turquie, Russie na pesi bino tu Mbote. Ba chinois et pas ya trésor kanza na pesi bino tu bambote soit to kiti kote kuna na nini na niveau ya Australie Nouvelle-Zélande na zongi kote ope na Amérique latine bino tu en tout cas na pesi bino mbote boyo kayanga lisese bana Afrique mobimba Congo Congo Brazza Congo Kin Angola bino tu ba tchadien ba soudanais boza kotinda pe ba message ba congolais baza tina Algérie en tout cas courage. Yanga yangoyo eloko na koyebisa bino na zota la bino directement na misu ponga ina banga na kobanga na nga mutute na kobanga mutute bolo bakinga na komo lekisa boko pinire nga so boko discipliner ngai. Mais moi je te dis Franks de mai nga na lobina na yo Franks de mai toza ndenge mokote yo kenda classe okenda classe e fasiki wana nina malongozo memela biso na réseaux sociaux. Nini malonga par lokuta na kolukisa mbongo Versace Louise Yope nini malongoza komema na réseaux sociaux a part lokuta na favoritisme mbuta na kolobela ete po akenda pe efasike ete toza ndenge moko a part mulibumu munene nini malongaza komema a part haine na jalousie ye muto a échoua carrière a échoua vie na ena musique. Kanda na enyo sasa ukende kubwa kila ba inosbi, ba fere gola na ba ericho atanabe. Eza la pasteur Denis Lesi wana. Aza pasteur na marke na eza kombo ba pesi ye. Ngana kuyebisa yepe, tutu profesi nyo sasa laka eza ya solote, Biblia ngo lobaka. Tutu profesi ne pa bone. Doke soko za profete eza po na yo, na famiye na ona batu oba za kondima yo. Mutu nyo saza kretiete, mutu nyo saza obuja kwa zala kretiete, tuwa kwa landa Bible. So kibino bozo landa angona sansi wana, bola na angona marke na bino. Eza la demeure officielle, yope oza ukota na makambu mwana muke, tika makambu oyu, olia kwa sala suivi ya mwana na yo, lukela ta mwana papa na ye. So ki papa oyu, abote alingiete, lukata papa mususu baba anani oyu, ba ambasi baza kwa kosaka na na yo, neti sali deje bako tika na bango yo. Keba na yo, na mama oyo mususu, Cynthia, ba association na bino wana, mama, oza mkolo, tala neti ozalaka neti tono, ngana kukota na ngama kamukuna, na respecta kabasi, antuka, na sengi pe na yo, o respecte nga, fasobo zako lobela ngana nengi ya mabe, boko discipline nga na likambo nini. Bino nde bosalaka, discipline nini boza na ngona internet, na réseaux sociaux baka mbosalaka, ezana discipline nini. Pobo kene ko discipline ngai en tout cas n'importe quoi nana buduga saki soki nani nana buduga wana yo na za ko prendre yo parce que soki olobeli te nani fali pupa okoli andenge nini mobali na yo sala ke pa fali yo sala ke pa fali famille na bino mobimeza ko depane na fali sika yo likamboni na mabe contre fali ko ya na ngona public ezati. Donc, yon a kopre nanga yon a kolobila yon, pena kolobila yon, pena ata muke muke te. Na mususu wana, soki noila mandinga wana. Mama yon toke, bino tu, makambo botange la, nde, eloko bozako la kisabiso na makambo botange la, bozako yon kisa pena ba profesor na bino soni, bozako yon kisa, ekole na bino wana efasike soni, bozako siri sa kredibilite na ngona biloko bozako mema na internet. Lokuta siri lokuta, vi na bino soki yeshuwe, boya ko s'encharger na banani na ba na nini na kombo ya bote bo décharger ba nini ba échec na bino na kombo ya faire gola na vie ya faire gola kise ki n'a pas de sens c'est ki n'a pas de sens du tout soki bozana ba problème na faire gola faut bolo bango bozana problème na ye mais faut pas koyaka na ba réseaux sociaux makambu nyoso ya mabia faire gola salaka bozako lukise loko ya mabena kati
On dirait bino bozaka na mabete. Ma comme nyoso bozaka sala na réseaux sociaux lelo nyoso za mabé parce que bozoya na lokuta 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 comparé na déontologie journalistique bozoko sa mingi. Bozoko sa maka. Donc bozaka susu na nzela na bino ebungi eza susu réseau ya banini, eza réseau ya eza susu système ya nini ya médiaté. Bozaka pena ya kobunga makasi. Et puis bozaka boko discipliner nga bino okokanga, noela yokokanga. Mwana mwasi moko boye bino ba nana boduga wana ba Cynthia ba nana ba Demer est-ce que boza basio pena ya Valère e balobaka journée ya femme est-ce que bino boza poza pena ba femme o ba kiko lobela pena na vie boza ba femme soto bandi kolo ba penda one on one est-ce que bino boza ba femme o pena muta fana bi a femme wana ba to balanda kabino eza po baza ko lukisa tamu su visibilité po bozaka na visibilité na ba réseaux sociaux mais na nenge ya boye pena bozaka neti bana mibali kaka entre mibali yango bozaka bino na baken pena bokokana kaka bokokana yango bokokana bilongi na bambuta façon moko mais yo kende ko discipline nga ikambonini na na buduga soki na buduga kende ko discipline nga ikambonini ba vesa wana bozo sala ikambonini na malonga oyo batu baza kosala te boyo kisi ba ekole na bino soni ba professeur na bino tout soni mutu neti kana ken piano ki jamais kolobela e supposa impoli aibi Valeria ba mama te aibi eloko azo sala te aza kofinga batu me na famille na ye même idéologie na famille na bango efanda sike depuis ba ancêtre ti ezoko continuer kaka preuve za seri na ya za mutu ba vitrine na Londres mutu ba vitrine alala kadoka aza mwasi doke mwasi ya pamba mwasi ya zero pena ye aza na ba niveau a Londres sika oya kutende kufinga mutu batu afinga batu milaso ye akofinga mutu atuka internet eza kitoko bambongo boza kolukisa atuka naza kokomprendre ke ere boza kofana na sia moi makasi boza kofana sia moi makasi kolukisa vi yango naza kokomprendre yango na kokomprendre yango na comprendre nga yango directement na facilité kutu okene ko discipline yo discipline nini bino boko pesa nga discipline nini o bino boko pesa nga ya kolobela ka fali nga na kolobela fali te soki atana likambo ya bien na kolobela ye soki abimisi nzembo ya bien franchement devaje na koya na ko applaudir na kolobela yo sala bien na lobaka contrôle zalaki bien album contrôle zalaki bien mais tokos musuana tellement ke ba booste mingi na batu ya makasi et puis résultat final eza kobima penza médiocre yango naza koloba ke esimbite po me résultat eza médiocre eza mabe eza muke mingi mutu neti inosbi aza kosala likambo ye moko neti olandi ebouleverse ba donné ebele yango yesu na meme eza kobeta makambo ebomi tout na banani ebomi penda ebomi ekadekapite nani aigle Ngana za koloba yango teza ba image za wana a décapiter aigle a kati aigle mutu etikali ati a pilipili abanda kolia sika nini ali yango pena boya ali a aigle aigle ebunga maka histoire aigle sila iko masika 4k po makamba ke aigle sila iko mi 4k ino sibia sili si nini akati yango cha mutu bakata ngasika okende o discipline nani mususu na yoki boza soki seti wana ene ko konte nana buduga madinga ma soki anoela madinga Demer Cynthia Frank nani soki Frank Vesa Mbutalikasu ifozala na Cheri Mumbaya wana soki Cheri Mumbaya bino tu Cheri Mumbaya koyebisa nga nini akoyebisa nga nini nga atase bolobi bino bokoka boza na makoki ebele je mafu c'est à vous eza ya bino menga nazanga ka jamais miliki na mapa na frigo nazanga ka ngote soki yoza na makoki eza ya yo menga na yaka wapona makambu wana tena zoya kolobela muziki boko discipline nga nao zela bo discipline nao tala bino amweke bino batu ya bakisi bozo akisi yango na musika ba long metrage wana bobo manga wana obokoka po nazanga mutu ya kisi te nazanga mutu ya boyboy me bo meka totala nao zela discipline na bino discipline bo noko discipline nga na nini na likambuni bozo ko kama kambute bozo sale loko te bozo na bambriema bozo na ba désordre eloko malonga ezate me boko di po kaka
moi yeza ko beta bino makasi moi bo fani la sans été bozo réfléchir tolo banini to se pensa bawario na likambu nini wari bo se pensa bango mais après ça après ko se pensa bango boza ko détruire ba innocent boza ko détruire ba ba fere boza ko détruire ba ba héritier ba ba fabrigas ba déplique ndes esengo na bino nga nazawa sika pona kolobela batu wana soki boko discipline nga botala bo, natala nanu soki kozala ndenge nini menga naza sirke na ko discipline bino pona za discipline deja bino bozo sentir ke awo eza place ya verite za ko eza ko bima naza ko sakola pena verite oyo azoko oyo akokoka verite te aba na kofinga net petit ki ana soki soki pia nani ken pia na mwana mwasi garso mwana mobali ya pamba pamba wana so yo bandiko finga, bo finga, bo zala lokola e. Gaso azanga maîtrise, azanga patience, azanga vie, azanga toro, mal édiqué, ye akobangi sangaite, bino tubo kobangi sangaite. Donc na oze la ba discipline boza koloba. E ozala fara fara. Yango boloba ki, botinde message, na zongi sele bino. Nga naza mouti asima simateo, na kotinda message, bo naza mwana mobali na yeli bino direct, direct, a suivre.